benga mani kaza ngembo na kata ba lion. Ah? Ngembo na kata bandeke. Bandeke bazomi tuna yango oyo azande ko na biso tonde ko na biso te. Fonction na yo ezoye bana lisusu te. Tala siko babiloko o manika lobi tika to senga Tresi mbelenga po e balancer e bima na munoko ya yemoko manike. Peta likolo makasi ngana lobela fali na rezo. Oui. Na lobe la eke na leke na sikse na leke na ora na loba. Mais ke poto na ye. Fale yo loba. Fale yo loba. Mwa lobe la fali. Na lobe la ye anko. Na ke poto na ye. Anko na la biza 3 ans anko. Na ke na babolo ko pamba te. Omoni omoni na ningi si fali. Nga na on ningi ta sa courant. Ya ya na beta courant. Omoni la victime e ninga na. Ta ya dosi na parke. Samba to fali. Je le connaissais, mais c'est bien. Na vanda na ye, na liana ye, na melana ye, c'est ton ami, c'est mon ami. Na ye bisaki mo konta babangila, oko sambwa, oko sambwa te, oko sambwa. Oko fingama, oko fingama te, oko fingama. Manike de John, awa siko tozo zela yo, obi misa siko biloko, na lobaki mo konta babangila. Kaka bato yo memi na poto. Kaka bato yo memi na poto. Bako finga yo. Manike de John. Abaluke la Kofi Olomide. Ah? Kofi Oyo azwaka yo belle sœur. Kofi Oyo azwaka yo lokola bokilo na yo. Kofi Oyo azwaka yo lokola femme veuve. Akufela mobali. Manike ozwi ba mbongo pa ba Kofi fi pa ba Kofi yeti. Tongo moko etana ofinga madame Cindy Lequel honorable. Ah? Osuki wana te Manike. Okabwani na wata. Obaluke la wata. Obaluke li Fabrigaz. Obaluke la Jibem Piana. Obaluke la Weranson. Obaluke li Ferre. Oyeko obaluke la. Na keni piana obo utego ya manana poto na espasi ya in semen. Lelo oyo. Na yebi sako na lobiete matye kaka ne misyo na oyo. Soki babi mbame makamani kete. Ba verite nga kebima. Ce qui va me makamani kete ba vérité nga kebima. Ça tombe bien ba me makiye mais esuke li bango mabe. Lelo oyo manike bazo beta na makofi na nzela mafinga na koni mafinga. Koni mafinga oyo na kamwe likambo makasi akomi wangila asali ata deza ya pambate. Kasi ba matisie mapeka likolo. Bache ye spécialiste ya ko finga batu na air victimas. O touche air victimas o kouta na jeune fille o koni ma finga. Fi o bozo mona manike. Azana ba secret ya mo konta ba wangila nyoso. Wita o yazo lo ba an eza wita. Eza wita pambate. E manike de John Soto senge bo limisi. Ako bimisa mutakala ya mo konta ba wangila. Ah? Manike. Talanga maboko eze ya ko fungwama. Ah? Manike taranga maboko ese ya kofungwama. Tozo zela ba verite o etikali. Ah? Tozo zela ba verite o etikali. Manike oyo bimise oza mukie. Manike de Johnny bimisa nyoso. Pumo konza ba wangila asambu wali susu bien bien. Bako bimisa nyoso. Na lobaki ya nkuku na mpwaza. Ya nkuku na mpwaza. Ya nkuku na mpwaza. Ya nkuku na mpwaza. Mwa konza ba wangila oko sambwa. Nano samwete, ce n'est que le débit. Awa skoto zo zela, ye manike alobi etikali bilogo abimisa. Manike bimisa nyoso. Deje si na yoki, nengo lobi, passeport. Fabrika si mutansali la yo, voyage a poto ningo kende. Erite wata ba spirita si batwa ningaba mema yo, ale mokoto ba wangila, loko la yaza la kaka mawelisa. Vi yako wele la, aweleli. Po a memaye poto omoni ngo siko place to suki a manike mutali kasulelo abeni nzoto ah makama mo konta ba wangila ngai lelo na benda nzoto kieni piana abeni nzoto bato ebele bazo benda nzoto memi ba Alexi wese ba ke poto moko ba lobi ngo ke na mi bomba ma
akozonga kichasa takie kobombama poto oyo ezali na bomoto na misu bomoni yango lokwe logo moke tomboli mais après ko tombola ye eko bamba ye tina mabele pe ko sambwisa ye na famille na ye mobimba likolo ya mokonza ba wangila ba famille belé esambwe ba famille belé ba sex ezali banda ba famille belé to finga mina makambo to ko finga mate ozomona ete mokonza ba wangila na ye ko comprendre ete ozana ba conseiller ya mabe bo sala ka biloko pona ko prouver bato omoni ba biloko bo zusa po bo prouver bato omoni ngezo suke la bino eko banda pe kata ko suke la bino mabe tala siko biloko manike abimisi ah manike manike oza mutu ndenge nini manike nani ni swa ko peso confiance ah bino bolo bakadadi abalukela ka bato ngana balukela ka bato avec bitch soki bitch ezate na ko balukela na mutu te ngai pe pona balukela mutu seke mutu oyo aninga songa lokola zoba en imbécile mutu moko forier ayebe lokote parce que musala tv oyo si la bonne nouvelle pour vous partout vos amis pour télécharger Sendwive. Sendwive c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir d'un téléphone ayo au télécharger Sendwive. Aux Alapoto, au Kokikoti Nambongo, partout, dans certains pays, il y a Afrique, précisément, Bissona Congo, aux Atosan la Posa Souya pour se déplacer. À partir d'un téléphone, télécharger Sendwive Nayo, au Timbongo, la seconde, mon coupé Azui, la téléphone Naye, la MPSA, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobang Ake, Tara Namuru Nazanakati, et puis cadeau, il y a Nene Oyo, ton mail bino nos bozo télécharger Sendwive, bo utiliser code promo Nanga Elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwive, vous pouvez utiliser code promo Elengi ya Congo, vous en a 10 euros offerts, 10 euros bonus, 10 euros wana, et bah si ce sont moi un plus nambongo au linaki au Tinda. En tout cas, n'hésitez pas. Bana poto nyonso ba congolais tout ba diaspora au linaki au Tinda mbongo na Congo. Télécharger Sendwive, application Kitoko pour la biso, ba congolais nyonso ayez pour faciliter biso transfert d'argent sans frais pour la mbongo au futa te. Kaka na kati application au sali transfert na yo pe ndeko no kuna enquêter le matin na mulongo pour na ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azum mbongo na ye. N'oubliez pas, il y a utiliser code promo nanga elengi ya Congo pour na bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, moche ba coordonnées. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, ba email, tout eko singa biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir qu'on remplir nyonso. À partir à wana oui pour ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo ndeko na yo aza satisfait malade au butu moyo kende kotinda mbongo soki wapite na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso congolais tout aza na Belgique na France na diaspora tout kotinda mbongo na Congo ko hésiter te Sendwive et yé pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwive, mbongo na chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne chez Chiquito Papa Paradis au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Donc laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, taba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Kanabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au
09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est... Gloire soit rendue à l'Éternel notre Dieu, c'est votre frère Père Condé Israël. Nous débutons l'année 2024. Dieu m'a mis à cœur de répondre des événements sacerdotaux sur la ligne de prière. Écoutez bien, aimé. Commencez à te faire enregistrer dès maintenant. Tu te fais enregistrer pour le service de la haute spiritualité. La Bible dit, il est celui qui guérit de toutes sortes de maladies. Il est celui qui délivre de toutes sortes d'esprits. Il est celui qui bénit. Alors n'hésitez pas de nous appeler maintenant avec ce numéro. 0033 7 66 27 40 02. Alors nous débutons l'enregistrement et le service. Nous clôturons le 8, le 9 et le 10 mars dans la grande salle Shinagora ici à Paris. Alors faites-vous enregistrer maintenant là où vous vous trouvez. N'hésitez pas, envoyez vos requêtes. Deuxième chose, écoutez bien aimé, nous sommes avec nos bien-aimés de Guadeloupe et Martinique. Le 16 et le 17, nous sommes à l'hôtel Les Caraïbes en Guadeloupe. Faites-vous aussi enregistrer. Mes bien-aimés de Martinique, nous sommes le 23 à l'hôtel La Bachelière. C'est là où nous allons prier le 23. Que mon Dieu vous bénisse. Mathieu Bonsier, face à un contre tous, Moutakala Nakolo, l'homme de Tala, l'homme de prophétie, lui c'est Lité Akanda, Goldberg de YouTube. Nakomi go benge mikolo yo, papa prophète. Pourquoi prophète? Makambwa go loba, ezo kokisama. Oya loba ki, e kokisami. Azana batala ebele, Lité Akanda, yekaka prophète, yekaka mwanan kasigi mwanan tsemi, yekaka l'homme d'Afrokanda, et puis ma conseil à Pesaka. Tous les gens qui ont dit que député n'a pas été le foufou. Tout le monde a dit que député n'a pas été challenge. Wana. Aloba ki, n'a pas été le sabbatou n'a pas été. Tout le monde a dit que le carrière n'a pas été comme ça. Le loyo a été le biso, azana posa, batou analyse, ba panzana. Et si ma panzana, lelo ya yeli biso, alobi, manike, tolongoli makambu, oh, tozo ze la date, tozo ze la skoyo, batubasa anini, ba panzana. Tomoni manike, alobi, oyo, akokiko lobi. Lelo dadi ya yene sengo. Avant la continue, betananu, betananu. Voilà. Nebo boni Tika bango ba sangana ba yebele me bako pakata Tika bango ba sangana ba yebele me bako panzana Sili se logo na annonce. Voilà, merci à Eric Mukweso, mes Ephraim Bibwa Tozali, quartier 1 sans fil face à Planète J. Willery commerce Kota Romona ba original chez Eric Mukweso Mezo Ephraim ba panoza likolo ya notre pasteur Moïse Mbie. Merci beaucoup na bande konyoso ba tala rabiso Fiston le bulldozer, Fiston bulldozer l'impeccable arota la biso couple Otete Mama Amanda Otete na papa Timote Otete depuis Canada ba rota la biso Bosanité de Paul Kasongo passeport rouge. Trésor Bozo, le mannequin le plus riche. Merci aussi à Degolma Tayaya, ya Jordi Samba, ya bienvenue Vangasse, les sans oublier PDG Mosengo MMP. Autrement dit, Tonton Kolo. Banase Mendoa, Oye. En exclusivité, mesdames et messieurs. L'homme de Snoop Dogg. Il a récupéré son lunette de Versace. Ouais. Avec beaucoup de joie, il était à Canada. Mbote, Mathieu Bonché, émission PCLA, plus, plus. Tata Pambola, yo, pour nous soutenir, yo. Na ebisaki yo, émission Oyo, tissu kanango bago sali la yo, monument. Journalisme. Naloba ki ti bako sale la yo monument journalisme. Ngayi
Mathieu Bonché, d'abord, na pesi ba Congolais nyonso ya partout ya mokili mobimba. Nzambe tata pambola bino bozo landa biso ebele. Kasi na yebite bisika bizwa mibino. Bozo landela biso na etanini. Na banza ete Kongola soufraganeka na maladi. Kongola soufraganeka kana nzala. Bama ya pasi bakura pasi. Misala kutu kolobate. Bibembe ba famina ba morke ba mbonga ko bimise zate. Na yebi na ngayi. Parce que naza Congolais na yebi d'origine originalité ya makambo ele kakana mboka na ngayi na yebi na ba passe na bino na ba problème na bino ngayi na bino tozaka ka même i passe même i problème bino bozo na ngo même ba problème ngape na za na ngo kasi émission oyo pesela please please et yaka pona ko divertir ba mabota ebele et yaka pe pona ko permettre mabota ebele ba seka ndenge mikolo na zoyo ka ete ba dinyoso ba zolo ba na bande ko na bisu ya ngambo a Brazzaville parce que ngai pe soki boye ba gatte na zalaga 50 Brazzavillois 50 Kinshasa men ah mais le na koli mingi ana Kinshasa soki bande ko na ngai a Brazza bazana likambu na soutenir ka pe bango oh Brazzaville bokenge la fleuve eh mbisi teli habunga te bokenge la babato ngape na lobaki te bolobi mabe mutaza mie place ya bokenge la fleuve eza roga roga ah tokobeta lelo tokobeta lelo matieza lelo leopard azobeta lelo leopard toi na ba souci belé leopard to yebi na république ya Congo biloko esepelisaka biso na air tuzana ba problème eza miziki eza bale bakisa na bana na biso o ya maboke ngaliema ah bana na biso ya théâtre ba leki o ya ba salité o ba nani o ya ba sai oyo o ya ba makaku mbua ba leki na biso ya ba o ya ba mwana oyo nani o ya isobe oyo na o ya mususo ba zobwoke la ke ba maladi pa pamba alingi ko ya ko talisa te ah vide loin Kwa misunga. Ya. Tika na yemba na munoka mboka na ngai. Pona ko lagisa bino. Ya. Kutumo tinda ke koti. Kala walo gwe. Si wake mila. Ah! Kala walogwe si wa kemila ah tata si boni kanongo kemile kala walogwe si wa kemila na bakselo komogo jadi konde na mona mbolose jadi konde na mona mbolose Mathieu Nazanya manetumba. Ah! Na longi bitumba parce que na ebi sakabino makambo ebele munoko na nganganga. Likambo na lobaki lobi munoko na nganganga. Mathieu, au moins République ya Congo, soki nanu ekokisa mite oza aventurier. Ah! Mais soki ekokisa mi, ya beaucoup de gens bakobenga bakupona ko féliciter bakoloba ah, daddy. Nazala humilié. Ngayo somona. Toko tambala moko eh? Tokei. Snoop Dogg asa jeune millionnaire avant na kan Afrique du Sud. Papa Nzamba pambula yo muto asimi mbongo ebele batuna ka age na yete Snoop Dogg asa jeune. Masana ba moyen ebele. Merci jeune millionnaire. Tala mikolo na uti sus komona. Akim angazo ngali su na terrain. Ah? Akim. Tala Jeune aux mona Snoop Dogg Dogg aza makasi na monio place moko soki na boutique ni nyango koti ozobimisa soki 20,000 euros ah kasi ba 20,000 euros wana yango nde Snoop Dogg Doggy asombela kango batiche coton ah akabaka kango pamba bantu bali ba mela ba sepela na moni lisusu journaliste na biso nani jazz azo kumisa Akim tala jazz ngana zana Snoop Dogg jazz Jezaga jazz nani? Kavul. Jazz yozana Akim ngana zana Snoop Dogg Dogg. Snoop Dogg Dogg aza mwana ele grand formateur papa na forma akaba millionnaire. Bientôt nazo koma dad millionnaire. Merci tozo ya feti munene na kati ya Joburu wana.
bangonde famille wana basala ete ba benga lelo Djobour c'est Paris. Merci beaucoup Tozoya ko fêter 30 ans de carrière et expérience, 30 ans de carrière ya mbongo, 30 ans de carrière ya map ya mapangu, 30 ans de carrière ya vie qui a ferré King Salomon, Elon Musk, Eric Djenga, le grand mufti bakselaye Mobutu. Banda banda makamu mbongo atikala kozana basi mibale misato te molonga ninaeza mama Sandrine Kazadi mokonza ba mama to pesi binombote. Voilà. Émission oyo pesela plus plus ezala ka dominer na ba actualité. C'est-à-dire to yaka mbangu soki actualité et se poser. Mais boko mona ngapi na ba chaîne mususu différents chaînes kuna peza mabete. Toko sala émission kolandisama journaliste ba talana ye. Ninge bozo mona tata oyo ye alala gana téléphone na litoyi azoyoka ba lobi nini boyoki nini pe ba sali nini banani batikali mitakala. Ah ndako benga ngambangu na téléphone soki ya bengi ngaite ngamuko pena za kamie place ya kolandela ba actualité na kobenga embangu mbangu na tungisie eh Mathieu Bonche na zoya. Nde na saini na ye émission pesela plus plus na lingi ba technicien na yo oyo travaille kana bango ya makasi bazala pre poisan na biloko otoko senga basala nini ba balancer Tracy Melenga pro balancer soki azui retard peut-être Glody dia suka la mignon na sombri yeye moyen balancer zate tobeleli Steve Labe balancer et bongo soki Steve Labe tie manœuvre Koko, Dema, balancé. Olukango kabwananga iye, est-ce que kuna bazo bwaka yo, nenga na bwaka yo? Koko, Dema, balancé. Voilà. Congolais pa lula kokufela. Alula ba fête ba anniversaire ba mariage. Awa na émission, pese la plus plus, tozana ba caméraman professionnel. Contactez Mathieu Bonche pour na manifestation zanango. To pesa ba technicien o ba go sala musala kitoko po mbongo wana pe esunga bango e ko bosa na te ngana Mathieu Bonche to za bato to sutuke la 10% ah voilà to ko to kei actualité to pesa trouble o moni na bandaki na loyembo c'est à dire na banego yemba depuis na ndagu madame kuta zoka mo me papa li kamunini kutu babengi docteur na ngaya telema ayamba ko tala nga mutu ah Baibika babia ye maladie bandake na nzembu. Po ngana za mukongo. Mukongo ne ngaza boye alela ka suki makambo apase ye akolela na loyembo. Suki makambo fete ye mariage eh libala alela ka na loyembo. Suki azobela na sa maladie akobela na loyembo e bongo suki maladie mutu ye e bandaka ngapeka ka na loyembo. Ndo yoki na zyo ka. Oke nzembu na musika ta unaoya. Diadi konde. Diadi konde. Daddy konde na mona mfolozie. Ya ya mfolozie. Daddy konde. Daddy konde. Daddy konde na mona mfolozie. Voilà. Toko yemba, pe toko sepela, lelo eza emisyon ya esengo. Voilà. Trouble moko e koti na minute ona. Mboka. Ah! Ona ko papole lango penza batu bien bien surtout l'église. Ah na ko beta batolo lengo na papolo na nyatiyo na ko isiyo okota hôpital. Voilà, Mathieu Bonche maçon sala ki maçonnerie. Ah ben ingénieur bo sala ki ingénieur. Ngai yo zo mona, je ne suis pas n'importe qui. Nyonso na loba na domaine na zo sala lelo ekokisama. Na tangu na kalabo eba kinga artiste comédien muta maboke muta ko segisa bato. Mene ego tala banda saise ya boma théâtre ngape na tika théâtre muke. Ah? Poto yeba katata o saisi mukola ko koma na mbongo yene muta ko bongisela biso théâtre akosomba ba kamera sika ba kamera kitoko akosala ba chaîne ba télévision po théâtre na biso ezonga elengi me yemoko akoma ko chela isu baninga bakali ale théâtre ngope ekufa nde na koma nanga l'homme de bilobela batu ba mona kanga kaka na chanzaka baka mati na zoloba makambo eza très important le lope sanga litoyi. Merci à PDG Mosengo MMP. Non. MMP. Azo silikelo pona biloko yo hein.
PDG Mosengo MMP. Autrement dit, Tonton Kolo. C'est Mendoa, Oye. Tindele dédicace na ye. Ah! Mathieu Bonché, nous sommes na loba na micro na yo. Na loba on na micro na yo. Et na koumi sin zambé, makambo nga na loba o témoigné yango na annonce na yo. Tant ou sa l'annonce, o témoigné yango. Et chèni oyo, eza chèni oyo, e koko manke nga yi ata moukolo mokote. Po eza chèni oyo, na silisi batwe bele na chèni oyo, na kwe isi batwe bele na chèni oyo, e lelo oyo. Papa, ko panza analise zela ki facilite, analise zela ki ensemble ya batwe bele. Yaya, mboutalika swa zawana, keni pia na zawana na defense, aidor bokwala. Ba Valdi Tambwe. Azo konsa lo kwa journaliste osa la bine emisyon, men, aza moko kati na ba wangila. Na kati ya wana, tina silisa ki analizi sikse, ezala ki kakapo na keni pia nanambu talikaste. E kota ki na ba Mani Kede John, e kota ki na ba Venjora, e kota ki na ba Demer, e kota ki na ba Frank Stemai, e kota ki na ba Lokamba, e kota ki batu ebele. Parce ke bazala ki batu oyo, e senga ki na panzabango, na sili sabango karriere po ba yaki n'esprit ya ko bebi sa musique na biso ya Congo. Na ko lobela ba point belé phénomène ona ningina lobela phénomène oyo baningaki ba utiliser ngai. Mo konta ba wangila tanga moninga na pandi analyse après ko kabwana na ye. Na kabwana na mo konta ba wangila na ba raison personnelle. Na comprena ki était mo konta ba wangila ayebi respect ya bato bazo soutenir yena bo solote. Mon konta ba wangila na soutena yo sans intérêt. Na bo solo pe na vérité. Pe na pesaka corps, âme et esprit na nga mobimba. Mon konta ba wangila, okenda ko beta na porto bilo kwa bato e zika ba des autres salama. Avato zwa confinement ya coronavirus. Mon konta ba wangila, grâce ya ba prière na nga yi, obeta concert sa l'impact mon kil mobimba pe mondati. Et puis na yebi sa gona prophétie na bi mon konta ba wangila awa yozo kende papa okomona moto ekopela biloka ba te kozika makamo ndenge na ninge me suka nango yoko beta concert obeta pe après ko ya awa likolo ya un simple concert moko ya fikini likolo ya concert wana ya fikini boy milianga yi. Boi milianga yi. Bazwinga lokola mwana mbwa, bazwinga lokola mutu na zanga tina, bazwinga lokola mutu na zanga fami, lokola bango ba lekinga na mbongo, ba itilize mutu na bango moko ya sekirite. Ami kumi sagaza makasi, papa, na sosete no ya sekirite. Eza tana mutu abunda komba in miniti te. Ah? Bango nyo so wana, fufu eteba, ba potopoto angayi, ba fufu elala, ba liye ba mabende, ba vimbi ngape na lia kalibende mena sangsaka ngona gauche droite ah gauche droite na yebi ndenga ko bwaka hein hyperkit ozo comprendre parce que to yebi babiloko wana mais ala problème ite après ko bwaka ngai na podium ko humilier ngai na cela déclaration ya teni oyo teni na ngai katanaka ezalaka facile boko ko soit $100 nenge lelo oyo na kendaka epa ya Kofi Olomide apesinga mbongo alobi somba tennis sauf que na lia yango ah na ki Afrique du Sud na eko zonga Snoop Dogg doga yamangai hasombelanga tennis sika eza na boutique na zokende kozwa na lobaki tennis na fana bana kolata ngo na sisa no ba clip ya nini ya Afro Kanda tangu na kosilisa ba clip ya Afro Kanda nde na kozwa sko teni wana na bandi ko sela ngai mission poza tenia sika ya kitoko et puis ego matsanga li suma kasi poza na ba qualité mon kwa bien merci na jeune millionnaire Snoop Dogg Dogg na kota prison ya lipa mante ko fele ezalaka na pambate mutu oya ko imilienga na sama bele ngana ko koti sa ima bele ah mutu oya ko imilienga na sama bele na kona na kena parke mutu asambisa papa Vital Kamere ye wana pa sambisa ngai ah na mbongo nini ngana zwa ki obino bokocha
mutu asambisi papa Vitali Kamere akendo sambisa ngai na makambo ezanga na ngotina o mutu mpamba pamba lokola ngana lobi ale bokwe minga tina 4 miri o lesuka na 4 miri nde konangai ba meminga tina prison makala na kota prison ayebisa mokoza ba wangila mokile komono lokola za ku epater me ngana ko silisa yo mokoza ba wangila koti complot na ba pire petit na ye ba pakistanais ba gezima wete ba yambakanga lisusu biente na kene pa pakistanais yemo kwa bengi sanga inga na vanda kina ndaku o na tali ba video na yo ndengo leli na zongi lisusu na mboko yo ninga ba refulaki yo ozande konango salinga pasi yaka to solola ala eko zo mutu na yemoko ya libumu munene abimisi libanda na ganya ina dance ngongi ngo ngo tobina na mutu ana libumu ale kaka yemu kwa yeko lakanga voyaji o ngana sengi yete eko mana voyaji o mokonte babangila lobi oyo finga ye bako peso vizate tala nivo ya humiliation bo humilianga yi na lobaki bible zolo ba chaque chose a son temps keni piane yeko kompana lobi te musala to saleli mokonte babangila eza musala oyo ba criminel bazo lukabiso na nenga mabe yango mona ki ete foko felicite papa Kasongo na musala oya sala kitanga yeko kanga ba kinaperi to yeko mona ba kinaperi ya ba orkeste nyonso to yeko mona kinaperi moko ya ba wangila alobi boye ye muto ayiba selo biloko nyonso biloko wana ekoma ki tre difficile matie nengo to mona na musala wa bilobela oyo lelo na mikumi saka je suis père spirituel ba golua na za papa ya ba golua eza na batu mobimba ba pesa bango ba poison ba simisa bango minduki mukolo ba gomona nga nde toujours wana tokene no bag moko to bito ki tamote matome la tamo moko ba ninga ba panzanga mutu na mulangite ah chance na yegi na sécurité makasi ebele ba tondi wana na sima moye mutu asimba ngeza la kite ngana za mwana mumbata na za mukongo ndeko na ngai kosala ma sekite na ebinze la mbetege meme na baboti na ngai ngana famina nga soko lukio boma ngai ko kanisa te famina nga bakotala lo ka bizengite biso na famina biso totali saka obo mina mbeli biso beto ko bomona mbeli mokoteba wangila che yango na mutu mukolo yoko lukola lisangana se okomona biso bambata nenge totombokaka tuna na Congo centrali biso bambata tozana kisa makasi Togobo mayona kangazolo mbasu moko to betaka komo nango kangazolo ozoko wa go pemate moko te bangila 1 minute c'est la mort ah togobo ke la yo mbasu lokole ko fimba yo tala munene boye okokalisu ko lata Timberlai te lokola venjoka soko lati Timberlai kuna na kata Timberlai kopwa mai ebimi na lokola mbasu ah ozolanda ngai na sambelaka mais soko komi na likamboyo to bwaka pe maladi togobo akana Eleki, mokotaba wangila lelo aluki aprouve ngayi. Batu babenga nga matye bonche. Dadye, dadye rate poto, dadye rate poto, dadye soko salakino wangila, mozwi visa matye bonche. Ozana misu, kasozo monate. Biso to yeba kana Congo oyo, na yebi e bandela likambu pe suka ya likambu. Tangu na banego sala be misho ba tebele ba benga ba lobiete dadi za muta keto ah dadi za muta zua azolo ba bilobela vertige salie po baninga ba juif visa ndeko nanga ikozwa visa za pasite kozwa visa ezaka kasuki mutu moko atindelinga invitation na sala ba relever de compte na ngai ye a chelingai prise en charge na ke na ambassade na koti ba document na juif visa e voyage na ko kenepe na ndenge na ngamoko na ko ipeko kenango na compte ya orchestre Félicitations à comportement ya papa Hervé Ferrego la moto ayambo. A sala kalikambu te po baninga bazo sala. Ya sala kalikambu po nata. Na ebi sako matye boche na lobi. Poto oyo ezali na bo moto na misu bo monye ngolo kwe logo moke tombo liye. Me apre ko tombo la ye. Eko bamba ye tina mabele pe ko sambu sa ye na fami na emo bimba. Bisonde papa to beninzo to ebele mutalika sulelo abeninzo to ah makama mokonza ba wangila ngai lelo na benda nzoto kieni piana abeninzo to ba to ebele bazo benda nzoto memi ba Alexi wese ba ke poto moko ba lobi yango ke na mibomba ma akozonga kichasa takeko bomba ma
lelo oyo neko na ngai manike de Johnny e komi participer mawana yo beta de mabanga bendo ce festival a bilamba pichuma pesa litringini et sans oublier Georges Mukiadi bambote belesko kotela ngai Georges Mukiadi napoto aimé ponda dollar boss azota la biso na batango po batu ba sepeli na message on azo pesa makasi. Aujourd'hui je suis gagnant, je gagnerai, j'ai gagné, je serai toujours gagnant. Ah na gagné bitumba na gagné mon compte ba wangila na nini na gagné une équipe na ye na nini na gagné yo mon compte ba wangila landa manike de John abaluke la confio lomide ah Kofi oyo azwaka yo belle sœur. Kofi oyo azwaka yo lokola bokilo na yo. Kofi oyo azwaka yo lokola femme veuve. Akufela mobali. Manike ozwi ba mbongo pa ba kofi fi pa ba kofi yeti. Tongo moko etana ofinga madame Cindy Lecker honorable. Ah? Osuki wana te manike. Okabwa nina wata. Obaluke la wata, obaluke li fabrikaz, obaluke la jibem piana, obaluke la weranson, obaluke li fere, oyeko obaluke la na keni piana, obo utego ya manana poto na espasi ya inisemen. Lelo oyo, na yebi sako na lobiete matye kaka ne misyo na oyo, soki babi mbame makama nikete, ba verite nga kebima. Soki babi makama nikete, ba verite nga kebima. Ça tombe bien, ba me maquille, mais esuke li bango mabe. Lelo oyo, manike bazo beta na makofi, nanzela mafinga, na koni mafinga. Koni mafinga oyo, na kamwe likambo makasi, akomi wangila, asali ata deza ya pambate. Kasi ba matisye mapeka likolo, Bachiye spécialiste ya kofinga batu na air victimas. O touché air victimas o kouta na jeune fille o koni mafinga. Eh mounoué! Qui a dit que bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, a zongeli base na ye na Paris, oyo, yesika bozala ki ko lia, ko melape ko yo kantoule na niveau ya deux fois te boye bake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndoule, a partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle, ya bandoule bokozwa. Chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4x4 grands chanteurs de mon pays, à partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator, naba ninga tout, awa, bokosepe la jolie qui toko. À partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, sombele souka bisanga, bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche, et longo na wenge, poussana to vanda, en matinée live, oyo eko banda, à partir à 18h, tina minuit. Kasi, tunanga inini, kaka ceux qui aimaient la silesi, mbala moko night club, to boîte et fungwami, à partir il y a minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo a kosepeli sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, ma bien chonga. La compagnie. Futur. Nous te reçons la 50 boîtes. Na tata king c'est Djonga masque. Chez Djonga, toi nga nantaba, et zoami na adresse Oyo, Noisy le Sec, na sima McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga, toi nga nantaba, yangonde zali mo boko y ambiance, na kati ya Paris, pe na France mo Bimba. Chef, je suis là.
omoni oyo signalis sipo suppositoire oyo signalis comprimé on a ba hémorroïde voilà omoni désostimil oyo eza pona faiblesse sexuelle et pour pona fragilité pona basi et ko aide makasi mais borax soko si traitement nions tout il y a hémorroïde Nesiko yoko banda ko pakulango ona nzoto abiso ba papa soki bon lingi o mesurer ba centimètre non avant banda ko pakula po mukolo ko sisa o ko mesurer li susu o ko mona ke box toujours champion o comprendre ba question na sona kisio o ko songwe sika musute na Congo kaka na laboratoire me ya misine et puis et salami na ba nzete ya Congo ba nzete kaka ya Congo Vas-y, t'es mon soutien. Il y a Congo Ndé. Maman n'a pas su. Il n'y a pas trop possible. Eh, où est-ce que tu as vu? Il y a un peu de temps. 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 Il y a un savant. Je suis un docteur Pichu Tondele, dans un pharmacien et formation. Je suis formation à l'université à Kinshasa, la faculté de pharmacie. Et puis, je suis un master à l'université Marie-Ngouabi, et au niveau du Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique thérapeutique naturelle. Je suis un œuvre dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la société de la Bissot et de Congo. Qui est nous sommes au la CRMTA et subir des essais toxicologiques et puis des essais cliniques. Et ça, la différence de Bissot n'a pas traduit parce que subir quand même moi étude et bébé. Et puis qui est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire ils ont autorisation. D'ouverture et d'abord autorisation, il y a mis sur le marché au niveau, il y a Mboka et puis les bandes, il y a Mboka. Mais qui si on a toujours produit la CRMTA et puis on peut m'amener n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres, la mort de Bissot, na batradi thérapeute ou naturothérapeute. Et où y a Bissot? Donc il faut que Manike, talanga maboko eza ya kofungwama. Ah! Manike, talanga maboko eza ya kofungwama. Tozo zela ba verite o etikali. Ah! Tozo zela ba verite o etikali. Manike oyo bimise oza mukie. Manike de Johnny bimisa nyonso pou mokonza ba wangila asambwa lisusu bien bien. Mokonza ba wangila, moi suis pas ton ami. Na ebi seke, moni musapo zo tia fokis. Mukona gozo, wana go beto marto na musapi wana. Ah! Loko wana.
Mon côté bavangile, yo no baki osa muto a silence. Yo za muto la pompo ya la ba kaki paka kokolo. Yo kaki paka kokolo. Obimisi lettre pona nini? Ah? Yo kaki paka kokolo. Opeki si bango na komono pona nini? Mon côté bavangile, vie na yo comme les vies malheureux. Ah? Lelo yo na komi ko benga mani kaza ngembo na kata ba lion. Ah? Ngembo na kata bandeke. Bandeke bazomi tuna yango oyo azande kona biso tonde kona biso te. Fonction na yo ezo ye bana lisusu te. Tala siko babiloko o manika lobi tika to senga tresi mbelenga pro e balancer e bima na munoko ya ye moko manike. Fi o bozomo na manike azana ba secret ya mokonza ba wangila nyoso. 8 ans ya zo loba aneza 8 ans. Eza wita pambate. E manike de John Soto senge bo limisi. Ako bimisa mutakala ya mokote ba wangila. Ah? Ako bimisa yango. Ozo mona. Voilà. Tala siko yo endye na bango. Garso oya pembe oyo. Asute naka orkeste makasi. Awuti go postile. Apostile mon compte ba wangila tika la tango sa la vidéo tel obake bo voter mutu tel bino ba wangila ya place tel bo voter mutu tel aloba yangote sikoyo mutu na bango o ya indien oyo loko la katani ba konima finga ba salite akatana ba konima finga comportement ya batu parce que comment yo mutu mobimbo sa na mbongo o soutenir ka batu o ba fingile la ka camarade na yo batu yo mutu a mbongo ale olongwe Naba tunabina ba koni mafinga ale na monye lobby na ba artiste comédien bazolia bazomela papa oningo babi oningo bebi salisu ba comédien ah oningo bebi salisu ba comédien indien obozo mona esana makambe belenga pe na finga na télévision yepe mutatinda ngai eloko wana ah yepe mutatinda ngai tala eninga zolia aninga bebi sa ba comédien avani na ba comédien le kwa mutu malamu papa O salaka poto ke nekuto sambwati. Biso tozo mona biso bozo mona biso lelo oyo. Likolo ya mokonza ba wangila. Ba famye bele esambwe. Ba famye bele ba sekse za libanda. Ba famye bele to finga mina makambo to kuko finga mate. Ozo mona ete mokonza ba wangila. Na yeko komprende ete. Ozana ba konseye ya mabe. Bo salaka biloko pona ko prove batu. Omoni ba biloko bozo sa pobo prove batu. O mwone ngezo suke la bino. Eko banda peka kako suke la bino mabe. Tala siko biloko manike abimisi. Ah manike. Manike oza mutu andenge nini. Manike nani niswa ko peso confiance. Ah. Bino bolo baka dadi ya baluke la gabatu. Ngana baluke la gabatu. Avec bitch. Soki bitch ezate na ko baluke la nga mutu te. Nga ipe pona baluke la mutu. Seke mutu oyo aningaswa nga loko la zoba ene imbecile mutu. Mogo forie ayebe loko te. Pwase ke Musala TV oyo. Pourquoi bazo benganga Golbert a YouTube? Pourquoi bazo benganga mutakala na nkolo? Pourquoi bazo benganga un contre tous? Pourquoi bazo benganga frappe na le, frappe na retour? Parce que je suis pas n'importe qui. Na yebi via télévision o makasi. Na yebi internet makasi. Tunata Trésor, Mouchi, Fondation, Mouchi. Akoye biso onga na zali. Na kontrola ka Facebook. Na kontrola ka TikTok. Na kontrola ka YouTube. Instagram kolobate. Na yebi TV kitoko. Yo mo konta ba wangila yo kaka. Na zola kiso mousapi yo kaka. Moutou moussouste yo kaka. Na yebi ba journaliste internet ite. Na tala ka bangote. Na yebi makamu na bangote. Bato yo memina poto. Bato lelo yo zo tambola na bango ba fingi sisi komo na ona famina yo. Majorite ba zaba toani. Ye internet. Omoni yango. Kokende liboso eza ko komate. Fere kola na orkestre na G7. 3 mois na poto. Ata fuita musicien moko takimi. Ah? Ba musicien bien enseigné. Enseignement ki toko na ba musicien. C'est-à-dire, ozo senti parent responsable. Azan orkestre oyo. Moussou ake na bango Afrique. Moussou ake na bango Amérique. Moussou ake na bango États-Unis. Moussou ake na bango Europe. Siko yo fe repeto mitu na ba question. Oza mutu andenge nini? Ba uti na biso na system, chadat. Okende bwe, chadat. Ozonga bwe, chadat.
Okay, nebo chadat. Bolongwe na chadat ekomi na robimisa nyonso. Ah? Bolongwe na chadat ekomi na robimisa nyonso. Na robimisa nyonso. Nyonso robim. Muta robimisa nyonso maniketi. Ah? Manike alobe akobimisa nyonso. Ah? Batu ebele na orchestre tuzo muna bango lokwa ba responsable. Njoka bazana bango ba irresponsable. Neko comprendre que poto obo memaka bango matie na lobaka yango ebele ba toboki ba sima. Ah? Na lobaka poto o eze ya likambu. Eza poto ya pamba te. Je le connais mais c'est bien. Na vanda na ye, na liana ye, na melana ye. C'est ton ami, c'est mon ami, c'est mon ami. Tala ba video oyo ngana zo loba liboso na ye, yangumbi mutu. Tresi, melenga, pro, bala. Pouvoir moussou se zo loba liboso na ye. Parce que je suis pas n'importe qui. Na mboka oyo. Moussa le koufi. Moussa la na yue koufi papa, faut marcher. Ce qu'on appelle l'homme intellectuel, faut marcher. Moutou abomi moussa la na yo oyo, eza mo konta ba wangila. Abebi si micro oyo. Est-ce que micro oyo, na sexe est égal à combien? Ah? Micro oyo, micro oyo. Hein? Bisou na dontologie à journalisme, tolobaka, toyaka, pour na ko informer, pe ko divertir bato. Mais micro oyo le loué baby, micro ba komi go se lango émission, ti na toilette. Ah? Onyu kouti micro solanien. Ah? Micro et baby. Nani et baby si micro. Et ça mon konza ba wangila. Mon konza ba wangila, se soigne et na minute oyo, oza mieux placé, ya go se nga communauté congolaise, pardon. Poto na yo, le lo manika ben yango zala ki poto ya humiliation. Ah? O comprend nango siko yo. Beta de mabanga na melama ito sukisa. On est presque à la fin, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. Donc, merci, merci à tout le monde. Yade Golmata, merci à vous. Et merci à Arsène Toya, les jeunes millionnaires, Francis Manvipi. Matou Idol, y a Deborah Bofando, Sam Koukou, le nécessaire. Y'a Aimé Koukou. Merci, na. Y'a Papi Bounzi, Papa Français. Et bongo pourquoi pas tozobo sana Yunish Banze la fleur du jour femme intelligente maman ou azo te qui s'appelle biloko na katia Belgique olingi olia omela luka mingi mingi Yunish Banze la fleur du jour bozo tungisanga mingi pona makambo Canada eza na mbongo mukie yaza professionnel na visa Canada komo na ye la joie kitenge vision travel. Ce qui besoin pour ça numéro na ye bo benga nga na ko pesa bino pour atinda bana na bino ba Canada atinda parce que ya zo tinda na ba famille boza famille bo kei atindi bino Canada. Merci na la joie kitenge vision travel que les bon dieu te bénisse toza na sima na yo pour na ko soutenir ya malam manike bengi poto wane za poto ya humiliation alobi ba humilier ye na poto na ye ba humilier ye. Après qu'on kangisa ye, ba rapidité ba memaye poto, na fin de l'année. Tala, ne konangayi, Mathieu Bonche. Tala siko ba sekra bimisi. Bino bozo lukabo mema mutu poto, me boza tana pouvoir yago salisele passeport te. Tala mutu a salisele passeport alobeza Fabrikasi, maestro. Ah? Alobi soki bino bo mema kaye poto te, wata mutu aningaka memaye poto, erite wata moto na tembe, na pesimbote na ba spirita sinyoso. Eli kolobate ete mo konta ba wangila ninga kamisala lokwa mutazana clé ya poto ye mutako mabatunya so poto ye mutako clôturer poto ye mutako sukisa poto omoni yango sikoyo ezala ki poto ya koseka ezala ki poto ya kobimisa maya misu lelo ekomi visa ya mafingama ah lelo ekomi poto ya kofingana lelo ekomi poto ya kofingana mais mukolobozo kitana aéroport bolela ki bolobi na nzambe merci. Tala niveau visé samwe. Nga yoyo. Nazo fingama. Balobi nangan. Hey, daddy. Likunia. Hey, daddy. Lezo salopasi. Zonga na yokaka. Yago senga pardon. Nga yi. Ngane senga mokonza ba wangila pardon. Hey, mutumoka ebi singa lobi daddy. Omoni ngo takaka mokonza ba wangila boy. Mukolobo okuta aneza la pre. Basala ka je moko na sengande nenge nini. Yago rapidite abetyo li kofi. Mbala moko sengande awele li kokabola yo komina retard. Setadi, nga deje si ba ebi sanga dege ya beti ginga pe na bimisi ki. Tangu sengande zo kabola ye kuna makile zo tangida na mino. Eloko wana. Ah! Voilà bandeko nangayi. Toza la pridan.
au moins yango ke poto nyonso eza poto ya kolelate nga na kenda ba poto na moyen na ngai na kenda ba voyage spécial na bato ba konzi ya mboka na biso awa est-ce que botala ba télévision ngoto botala kate bo mona ba photo na nga na ba personnalité ya minene te ndenge nini est-ce que tanga ekoma na ba photo na nga okangaka misu to nini nga na mutu na ko sutuke la poto te alelelo ba benga ngo poto ya humiliation to yeba ki yango biso to yeba ki yango ekosuka ndengo wana na longi na yebisaki bagok bagolwa na longi tala na yebisaki bagolwa na longi ona kutonga dibunuki mameluta nene zola neluta nene na kutonga dibunuki Mameluta nene zola neluta nene bampangi zolana bana yanzave zola neluta nene manike zolana bana yanzave zola neluta nene boka libanga Keni piana zolana bana yanzave zola nelutane mutani kasu zolana bana yanzave zola nelutane ne roga zolana bana yanzave zola nelutane ne obiso na bagolwa toza ebele obiso na bagolwa toza ebele ici c'est gaulois ici c'est gaulois naibisa kio matie papa nanga inde ko nanga matie mon frère kanga da tia lelo ngana yo bosana kopola ah toko pola te lelo na gagnete naibisa ki mon konta baba ngila oko sambwa te manike de John awa skoto zo zela yo obi misasko biloko na lobaki mo konta ba wangila kaka bato yo memi na poto bako finga yo e bako bimisaki pede na yo en public ah bako bimisa nyoso na lobaki ya kuku na poza mo konta ba wangila oko sambwa Nano Samwete, ce n'est que le débit. Awa Scott Zozela, ye manike, alobi, etikali bilogo, abimisa. Manike, bimisa nyoso. Deje si na yoki, nengo lobi, passeport. Fabrika si mutansali la yo, voyage a poto ningo okende. Erite wata, ba spirita si batwa ningaba mema yo, ale mokotwa wangila, loko la yazala kaka ma welisa. Vi ako wele la, a wele li, po amemaye poto omoni ngo siko place to suki manike ah wakota ba wangila merci na maître Patrick piano na kati États-Unis tata pamola yo maître mabende ba charge bisika bizwami yo batu bakomi ko ebisanga ba komo rappeler ngabi aliteya yo penza bato banana bango sundola bango obwaka bango lisute tika to bwaka koko muya ah kulutu die donné muya sapologie ne tombera jamais Arlette Izoua, Fanny Mbombomer, double na Paris, Kervin Kambaji, Binonio Sakuna na Paris, na Pessi Bino Bambote, Baoye Angape Bose Bele, Didier, Chombo, Petit Jésus, Yeba Zalakaming, na Patien Ilolo, Karambongo. Merci à Mohamed Moleka, ya Charity Moleka, to Pessi Bino Bambote, to souhaite Bino Anem Alamu, Binonio Sotata Pamola Bino, merci na Trésor 1000, Tchanda! Na Chris Ramsès. Chris Ramsès. Les jeunes producteurs. Et merci à Eric Mauta. Eric Mauta na Chicago. Eko bosa na te Zino. Ça fait la double nationalité. To bosa nite maman Mbanda, Otete et à papa Timothée Otete. Mesdames et messieurs, on se retrouve la semaine prochaine toujours avec Mathieu Bonchet. Pourquoi pas votre émission. Maman Lisa Loboko Netazini.
Merci beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine. Bye. Siwa kemila. Kala walongwe siwa kemila. Manike. Ata siwa di galongo kemile. Kala walongwe siwa kemila. Manike. Kala walongwe siwa kemila. Makala walongwe siwa kemila. So. Kala walongwe siwa kemila. So. Kala walongwe siwa kemila.